bandeko alléluia. En tout cas, vous excusez moi pour la carotte, mais vous savez tout été pour la témoigner. Il fallait la témoigner depuis Kala. La carotte, mais nous avons poussé à témoigner. On est né. Nous avons deux témoignages. Les amis là, mais on a quatre on a mis ici. Ya liboso, nous avons passé les gars. Makambo mo aminene makasi. Ok, la minute on est na telemi bonne, ngana zala déjà ebembe pour tout si bakunda ngai. Mais nzambe ya prophète la biso azanzamba solo to kangama na ye. Ezaki na 2021 na ba octobre novembre. Prophétesse vous apesaka ngai prophétie que décembre titokota 2022 nzamba visiter ngai na Zemi. Nzamba m'a passé là quand comment en décembre. Bon, n'aie pas répété que Diana comme na Zemi na comment yo kaka ba mal à l'aise banini. Il fallait qu'il y ait que ça avec examen. Donc c'est là bon le quoi décembre ça moi na biso moto travaillera tout pour na ça esthéticienne. Na bandon le ba quitter non c'est là janvier pour na kende ko s'examiner. Bon, comment le 27 décembre na okara vraiment bien ti na ki ko s'examiner. Ba ebisi ngoza na grossesse na kamwa ka edutaka na benga papa na ebisi papa tala boy papa sepela e komi na ba le 5 janvier hémorragie bandingai na ki hôpital ba ebisi ngai ze mes amis annoncé zo ba kisi oyo mela et ce qui continuer OK mon médecin munene pour ba côté échographie et continuer kana kenda mon médecin munene pour na côté échographie le bas na zana kyste et panzani na kati il faut ba opérer le même jour na yo benga papa le bi jamais les camps d'église tout prier na église tout prier et singa le bi tout côté va prier à 3 jours na suka kende le susu ko sala ko place mususu tout côté fait ba prière ici na ke côté eko ya kan kokolo ba o ba ebi kan kokolo hôpital la bébé la dawa na koti eko ba ebisi ngaka même oza na kyste mais lo musu to mo na pembeni moyen to détailler zate moyen to sala autrement zate na zongeli su papa zemi baloba na hôpital mais comme na eko zemi zate comme kyste papa abi non jamais to sambela nzambe to sambeli kende su troisième eko na zongi su troisième échographie na ebisi bino place salanga somo ke nzamba za nzambe non ba prière à papa bando mon esprit de mort ce qui est le premier jour ba opéranga ngana kufa na koma ko banga ko lela na ko kai souté ce qui papa ti en tout cas na me don na mi perdre papa bando lendisa kana ba prière na ke ko ya troisième bande kolanga échographie bino ba maman boyebi ke sala na ngo ba 10 minutes 15 minutes yange sala 1 heure du temps ezaka docteur wa koti akamwe abengi mususu akoti akamwe na lembi na bi butikanga parce que na lembi kani yango bino bokoka teloni bomo abi kana eza grave il faut to étudier ngo to benga ba spécialiste ya campus na biti opesa abi bon to opesa ka résultat mais to se décider en même temps na koma ko ka douleur na libumu douleur na makolo na ko tambulati na songa ke papa na bi papa résultat yango ba se décider mais ngana yo kapasi comment zeme baluka elo mususu na kati ya libumu papa bitikela ngai résultat zonga ndako ngana zo sambila na tongo okende ko remettre ngo ba médecin bande ko ngana lala raté na ebisaka nzambe lo basuka na binzambe soki ngana za na intérêt na yo na sa moyo yo tikanga na bomo mais so na za na intérêt na yo te okana ngai na minganga bakoki yango te mais manga na kufa na tongo papa ye ayibisinga lobi nazomona batu penza balati ba biloko rouge wana basimbi makila ba réclamer yo vraiment mais nzambo nga na sambeli alliance nga kende ba solution kozwa bande ko na kenda kana obanga mais nazwaka konzima na ti na komi na beti bureau ya médecin na koti na pesi boya échographie wana atali a décidé abi mais oza na GIT il faut oza na GIT quand on oza vraiment myome kyste mwana donc mwana longwe na matrice qu'est-ce que kitana libumu je sais pas nde baloba myome kyste vandi mwana moyen résister ça te il faut ba opérer lelo
nzambe alingi yo nde ozotambola boye oza motu moko baopere lelo oza prêtre nga abi naza prêtre na otambola complet kende kofuta chance nakendaka nafuti nasali nyonso mpo baopere nga ezalaka un certain vendredi bayebisi nga kende toprogramme semaine prochaine mercredi oyo olala naye mpe namoni papa avant namona papa ezalaka ba 12 heures ekomi 15 heures bango mo esu babengi nga ozapi madame ozapi zonga nazongi docteur abi bazopere oyo kaka sikoyo nabengi papa abi kobanga te eloko te natika nyonso maboko ya nzambe balalisi nga wana bayisi nga keye kozwa biloko na yo samedi na ntongo avant nakota salle d'op nabengi papa abi naza na prière kobanga te ekota nakei tension emati moye baopere eza te normalement il faut basala nga général bayosala nga nyonso ya 45 minutes mpo tension modele emataki moye baopere nga ezalaki te baye koopere esili nzambe asali nabengi papa baopere mais mpo batia bakisi wana loboko ekoma ovimba bitumba kaka tititi ezaka moke mwa derrière nabengi papa ntina nde nzambe esala nga grâce abasali nga opération nakomi bien nakomisi nzambe mpona yango deuxième témoignage eza ndeni moment basala nga opération navandaki na epa grand-tère na nga na camp mpona batraitement bapansement e kokoma dossier moko boya mort d'homme j'essaye bato bavanda na camp bayebi yango bana moko babundaki ya basaison babomi moninga na bango sikonekiri wana mwana grand-sœur nanga mpe azalaki mais le jour oyo babomaki mutu azalaki te azalaki ya kolala ntango patrouille esalemi ba 3 heures baye bazwi mwana grand-sœur tema akimakimaka baye bazwi grand-sœur bakanga bato ebele bake na bango ntina nde basalaki bajugement baye condamné bacoupable oyo mibale etikalaki 2 personnes bamonana mais grand-sœur banda obligé kaka il faut mwana ne amonana po yeba tika ye sinon te balongole na ndako ezalaki chaque jour kokende kuna na messe des officiers donc toza naza famille militaire toza na bakonzi mais na moment oyo batikaki biso babe dossier ya mort d'homme badefendaka yango te esengaka prison basundolaki nga na grand-sœur etikalaki nga na grand-sœur so naye na ntongo wana nakomaki kaka kotalatala koluka oyo oya olia mbongo oza na combien epesa 100 opesi dossier yango mpe baosalela oyo te dernier jour bayaki kodeside batinda yango na parquet ya Gombe namoni kaka général colonel Balene na tede moko boye baye tede wana ye monanga kandi na vanda elo kwa mawa bi mama problème ni na bi problème nanga eza boye abisi ya nazo mona colonel a libéré grand-sœur depuis bandaki démarche tede aza likolo ya colonel mais colonel aboyi alobi non il faut ya na ye asa la prison na place ya mwana na ye lokola mwana kimi na ebisaki nzambe obisaki nga na opération sala ke grand-sœur nanga bimanisiko toi famille militaire bakota makambo wana me batiki na minute ototikali kanga moko naza na motu te ti otindi tede approche ngai ke o azosolola nga colonel wana nzambe ekota na motema na ye alembisa dossier nomona ka tede abimi ayebisi nga alobi mama zala calme baolibere grand-sœur na yo tovandi toute la journée alobi ti ekoma ba 20 heures babengi colonel wana abimaki depuis ntongo alingaki dossier ekoma ti lundi mpo batransfere bango na parquet nzambe ka ya mawa tede aye korapele nga mama déjà colonel ayenga abi papa ti sikoyo abizala nazobenga ye abengi colonel wana directement asui baliste apesi soda moko boye alekende kobimisa grand-sœur na ye namonaki lokwa ange nde moto basalaki biloko wana yango nakomisi nzambe na bolamu